Merci mingi longonia na yo papa ningi toye kosala nga mwa surprise na ero oyo na kosepela mingi liboso kose présente mpona boyeba ngai epi boyeba message nini na ye na ngonga eza bongo ndeko na bino boyebi le grand le résistant le combattant awa na Londres na ye na message moko oyo ekosepelisa peuple congolais nyonso mpe diaspora mobile toza na barecherche na biso ya misala ya sama ndenge tozalaka toujours bamisala na biso ya kati ya bureau ndenge tomisala kosala toujours mpona koyeba makambo nini ezoleka na mboka mpe mpona koyeba bafuture ya makambo tokosala na résistance yango wana tosalaki organisation moko na congrès moko tokozala nango le 18 mai awa wana base na biso awa wana na croix na asir na se ya image message eleka mpe adresse ezoleka alors conférence wana mpe congrès wana ekozala mingi na base ya combat future ya combat mpe mpona koyeba misala nini combat oyo apporte na diaspora na biso tokozala na bapartage ya baide ebele nous aurons une conférence oyo tokosala débat moko politique débat moko social na loyal do tokolobela mango mboka tokozala na stratégie ya vision ya combat koyeba ndenge nini combat ebandaki ndenge nini ezokola mpe ndenge nini tozokende tokozala lisusu na partage ya baide ya balkanisation ezosalema na Congo oyo boyebi tokozala lisusu na lisolo oyo eza marqué surtout mingi na mémoire ya peuple congolais ya 8 millions de morts na bafemme oyo baza violé tokolobela lisusu en même temps élection oyo bayibi biso élection na biso oyo toemporte oyo papa na biso Etienne Tshisekedi a remporté oyo bayibi biso mpe tokolobela yango lisusu tokolobela mpe susu lisolo ya Bosco Tangani oyo camarade ya oyo ablando bina kwa Kofi boye danzete boye komone sekiminga komone nani Kunda Batwari azalaki congolais mais la komba na ye achange nationalité yango tosali congrès oyo po tosala mwa débat moko tosolola makambo nyonso oyo toyeba ndenge nini na futur tokoyeba kotraite bacatégorie ya bato oyo tokozala mpe susu na lisolo ya impérialisme ya imperium ya MPP na kati ya congrès wana awa na kati ya Londres awa wasiki na plateforme na biso ya CRC ya bacombattant tozala invité moko oyo diaspora mobimba eyebi oyo aza respecté na diaspora mobimba toza bongo na général na biso Ngando le crocodile président ya bacombattant nyonso oyo awa na kati ya Londres mpe akozala invité na kati ya débat wana tokozala lisusu na ndeko na biso Koko Kabana sa majesté akoaccompagne biso mpe na congrégation na tokozala nango mpe akozala na mwa intervention moko akosala sur débat wana naza na ndeko na nga moko mpe elongo bozomona ngai toza ne awa aza mpe combattant lokola ngai na asir akopesa bino mpe mwa baitinéraire mosusu mpo toyeba me référence na biso mpona le 18 mai ezalaki surtout mingi congrès tolobela makambo ya balkanisation oyo ezosalema na kati ya RDC nazorapele bino lisusu mpe tokozala lie na bacombattant ya Londres epuis tosengi na bainvité na biso nyonso bazwaki bainvitation bameka kosala mwa effort base présente po tosolola tosala débat oyo elongo moko na bango alors nakopesa mpe message na ndeko na nga oyo aza pembeni na nga awawa akoki kobakisa mpe quelque chose ebongo toyeba kosilisa reportage na biso na pokwa lelo awa merci beaucoup combattant jusqu'à la mort ngai nayeka kobeta sete eloko moke mpona réunion tosala nango moke kobendana moke ofumata moke ozala elili mpona kobenga bandeko nyonso tu oyo afandi na Angleterre oza na Scotland oza wapi soki ozwi da message oyo oya mpo tofanda elongo tosolola masolo toza na bon
ya mibale na kobeta 7 lisusu ya likambo oyo ya président de la République oyo alobi te non aza na posa ya kosangisa bibende mpona kosoutenir gouvernement na ye etambola. Alors nakosenga na bakombata nyonso tout ya partout na monde ya 4 coins nyonso tout epa bazali soki torate chasse oyo ya vie chichi donc Congo ekozala malédiction. Vous comprenez? Là c'est la bino peta please bien aimé to sangana to ebite no awa na poto to zwaka balar bafutaka biso kutu koleka kutu bato bazaka na Kinshasa malgré tout bafingaka biso mais biso osekaka na bango mpe biso bakinoa biso toabana basoda ngai bote na kankokolo ocomprendre moto akokosa biso aza te nde bafingaka biso lelo kofinga mende po kuna na poto za mukanda mais ngai aza deja british na mboko na british mais original congolais bayebi na british na mboko na bote la mboko la paix de famille mais na osenga na bien aimé tosangisa mbongo po topesa to soutenir président de la République na biso ya chichi po papa abundi pendant 30 ans mais 32 ans de ya combat biso tozala bana mikie toyebi pouvoir à vie wana tozala na sentiment ya ko réunir ensemble mais toyebi befrité baza ebele bato balie mbongo bazali mais oyeba kote mutolo na yo bakunda yango oza congolais okokufa congolais bon nga na suki wana nayebi te soki combattant na ngai jusqu'à la mort obeta 7 place mosusu bon liboso atobeta basete nasepeli mingi na yo mpe na intervention na yo na pokwa oyo ya lelo en tout cas ezali esengo mingi komona bana mboka oyo bayali bana mboka baza toujours bazoresiste toujours mpona mboka na bango ezali omo malamu fo kofélicité mais nalingaki nasala natuna yo motuna moko à propos ya makambo nyonso oyo yo omoni depuis novembre ti lelo oyo na kati ya RDC nasir oyebi ke bayibi biso victoire oyo tozali nango na maboko bameki kosala basystème na bango ya batéâtre mpo bameka kofaire endormir peuple congolais ntina kati awa ya diaspora biso tovivaka awa na poto précisement awa na kati ya grande bretagne awa quand même oyebi ke eza nango bapio moko boye oyo bazomeka kotindaka bango mpo basala nini mpo baya kodestabilize komba mais na lisolo ya bongo oyo conseil nini oyo koopesa bakombata nyonso oyo ya kati ya diaspora awawa na makambo ezolekana na Congo soi-disant pouvoir en place eza kotindaka bato moko awa na diaspora awa mpo baluka bafrene komba soit badestabilize komba likambo nini koopesa eyanu na motuna oyo. Merci ndeko na bakombata jusqu'à la mort ngai na kobeta 7 na eloko ya liboso tuninga banda baélection ndenge bandaki nsima na koya na kosukana na suka banda baélection ntange bandaki tomonaki nde campagne esalamaka ndenge toomona ndeko na songo mulunga bon impossible oyo biso mutu na nzambe bon toregreta même nga mokutu na élection wana nalandango ya life na pale na nga nalandango ya life nalela kutu ngai nalela bana na nga babi vieux oleli bondenga no bayibi biso pouvoir donc yango nakosenga kaka na nzambe asunga biso. Deuxièmement nakosenga na peuple congolais tozala dini totika haine totika jalousie tozala bomo po Congo eza munene Congo eza continent Congo tozala nyonso tu mundele aza na ye awa na mboka na ye tomona démocratie eza nga so mwana nga sali makele na pale na beti ye omona mundela ye na mbila po bakanganga mais comment te na mboka oyo bana na biso pe baza bakoko nso baza pourquoi pe loi wana esala makuna bakobeta société osomona yango tosenga na ba diaspora nyonso tu oyo ya 4 points na bana nyonso tu ya kini epa bazali nayebi bana bakinois bakangi biso en otage wana eza po bino bolingi yango osomona po bino bolingi wana bakanga bino so bino bolingi bobima sikoyo bokobima yango kaka sikoyo bino boyebi boyebi jour ya pillage bapiage esalamaki wana mpona bagénéraux wana babuminene wana nde bavandi basala mais eloko nini bokobima na balabala te po bozwa vie Tshisekedi bozonga na ye na pouvoir na ye bobanga mindoki liwo kozala mpo olali na yo okufi tomona mpe
ba balle perdu ba massa musu ba kufa ba balle perdu mais na ko regretter mais jusqu'à combattre jusqu'à la mort na combattre ka 7 to 500 mbongo to pesa fait titi apunda combattre ya suka vous comprendre to 500 mbongo to pesa fait titi apunda combattre ya suka otate président de la République ndenge basi d'Africain ba kumisa Mandela biso peut être na souci ndenge ya fait titi papa Mose Kabila vous comprendre Mobutu kuta atanga ete quoi aventurier balumumba vous comprendre et ça la surprise en tout cas merci beaucoup na sepeli mingi ya nonayo nalinga na bakisa biso na mboka na biso de souffrir mingi na makila dans quelle forme de souffrir mingi na makila ça veut dire que tokufeli bato ebele oyo na mondi na mesalema te selon ma histoire c'est aussi dans ma histoire de totanga ba première guerre mondiale totanga ba deuxième guerre mondiale totanga ba crime oyo to ba génocide oyo salema la monde entier partout dans le monde mais non to yokate na mboka moko boye keno na peuple moko ba éliminer quantité moko ya 12 millions to yokango na noté mais to moni le na kati ya Congo bazo bomaka bandeko na biso bazo kufaka chaque jour du jour au jour bazo kufa bazo violaka ba maman na biso bazo violaka bandeko na biso oya basi alors conscience na bino ba congolais oboza awa na Europe awa message ni ko apporter na ba congolais baza wana pour pesa bango message moko boye calmer bango pour na passion le longa na mitu na bango qu'est-ce que vous pouvez faire bon est-ce que pas expliquer ka yes on partage sur la mort et donc on sent loba congolais azokufa mpona à cause ya richesse na ye yango congolais aza victime à cause ya richesse na ye bon eloko baosala wana ezaka mpe bandeko na so bacongolais nde bakoma bandeko na biso ozo comprendre ezaka bandeko na biso so otali bien na gouvernement wana oyo siko aza président parlement ozo comprendre congolais ozolanda donc il faut ka eloko ngai na kobetaka sete congolais alamuka tozala uni dase o comprendre nde tomonaka non eza masolo mosusu te ezaka clé donc ça veut dire l'opinion na yo eza ke soki bacongolais nyonso balamuki mpe toza boboko mboka na biso ekele liboso en tout cas ngai nakoki kodute nango te nakoapuye en tout cas opinion na yo bacongolais il faut bazala na bomoko bacongolais il faut bazala na boyokani congolais il faut alinga congolais moninga na ye congolais il faut ayeba ndenge nini congolais mosusu alali ndenge nini olamuki sango nini nango ya maoza tala campagne ya vie chichi tala campagne wana vie chichi alobaki te aotonga pont vie alobi te non congolais linga congo linga congolais tala campagne eza na licese papa koko apesi licese alobaki atonga pont te alobaki atonga immeuble te alobi congolais linga congo mpe linga ndekono congolais ozomona mais lelo bato balingi kaka bazala kaka babos ekiri kaka monaka non baforme bana mike ole bana bakendaka classe bayesa bana te non mopao ozoleka na kar na vrai bana mike balandaka yo mpesa mo bambongo en tout cas eza ridicule ozo comprendre eza ridicule mpe komona baloka bamusicien soka baJB komona bamusicien sokola Weranson komona bamusicien soka bakofi babeta miziki tokomisa bango mais lelo miziki ekufi mpe balali libela po parce que batie nzela bakolabo mais bayeba yango ata bazotake bandeko na biso bandeko na bango mpe bazalaka na Europe liwa eza nango partout ozo comprendre ngai nabeta 7 place wana ata biso kote tobunda mpona mboka biso tobunda mpona intérieur ya mutu moko te tobunda mpona o mutu moko songolo paka te biso bacongolais oyo Angleterre surtout na kobeta mpo komba ebanda awa nde toomona bato ebele bazokanga ngana te komba ebanda awa lelo bato bakoma oloba te non boye na boye na écran onga boye eza baventure tolingana tozala uni mpo kongo ekende liboso comprendre mpo kongo ekende liboso etumba oyo Mose Kabila alobaki te non la guerre sera longue et populaire ya solo guerre eza bitumba eza molai toyebi bainfiltre bazali mpe na kati ya so bakombata toyebi mais tokomi kozwa bango moko moko en tout cas fote nabi kaka te non buzoba na kati wana en tout cas nasepeli mingi
yango tosengi mokolo le 18 mai wana tosengi na bato nyonso baya tosengi bakombata nyonso baya barésistant nyonso baya tosengi na bamama baya mutu nyonso amoni ke akoki kozala mwa idée moko boye na débat oyo ekoki koaporte eloko moko boye ya un plus na kati ya komba soki na kati ya mboka na biso Congo akoki koya naza sur invitation ekozala apporter à tout le monde oyo amoni ke aza na mwa opinion nde moko ya bien aza na baintervention nde moko ya bien ya kosala mokolo ya le 18 mai yango nasepeli mingi na ndeko na nga oyo nakuti awawa okozwa invitation na yo le 18 tokoya tokofanda tokosola tokosala badébat sur makambo oyo et puis tokozala susu na réunion moko ya stratégie wana ekozala bongo na kawele esika bakombatant base réunisaka esika bafandaka esika base na biso ezali tokozala mpe na mwa lisolo moko ya kati ya stratégie mpona tokoba na masolo oyo merci beaucoup napesi mbote na bato nyonso balandi ngai na tous les résistants combattants président Ngando Longonia Dosako na oyo yango wana mokonzi na biso ya oyo tozane awa na kati ya Londres awa jusqu'à la mort wana eza bongo lieutenant Nzube oyo tinda asala musala mpona peuple congolais. Merci beaucoup. Yes. Nde tosalaka ke le 18 mai tokutana awawa Maison Blanche na mobatajon yala tobeta masolo pena ya mboka eloko tosengaka na banoko kaka kino te tous les combattants faut toza makasi wana ya bamboka na biso moni ntango moto aosala mabe yo mpe folia ye pena folia ye mais eza sikoyo kino te tous les congolais sikoyo kino toopima bayuma parce que mpo na nini mpo tokokoka kolia motu wana te congolais telema obundela mboka kofanda te mposo kofandi sikali kofanda te telema alors naananga na mingi ya koloba te eza kaka kino le 18 mai Maison Blanche eza nango awa tous les noko tous les chéris eza kaka kino te masolo mboka nayaki nanga na mingi ya koloba te tous les combattants ya bamama na ya bana na ya bajeune totelema tobundela mboka. Merci. Bonsoir, Nabana Kini. La Mikila, on a Mama, Mafoto Zonga, Bakongo, Zonga, et ça m'a passé pour Bakavu, Malaksa, Congo, Terminate, Kamuni, Asa, Nenga Congo, quoi. Toya, mon fils, Ebidiake, Toya, Toniki Congo. On va ça la tout pour bien à Congo. Ni bala Congo baza malamu yango to sufi pona bino yango ba combattant biso to kunda combattant na biso za ndenga mabete quoi yaki combattant mo ba na classe to tanga mais to na souci ya Congo na biso quoi to yebi ke mutu mo ba tsena Congo to yoka kaka mais to yebi mabete quoi mais to un jour bela mboko wa biso botami to tikangwa la photo zongo abongsa bana ngomboza malamu ba biso bunda un jour to yape to ça de ana ngo mais to ko ya te quoi parce que to ye boka déjà quoi mato mais courage to ya to bunda bona bino bana Congo ba vena bino ba souffrir to souffrir beto quoi pour na bino ma bebo na yete ana pa na eme to tiki na biso ye ana magamu na eme biso ba combattant ba milise ba beta te oh tu ba ça ba le ngé ba beta te o to la besoin mboka ne bonga on va péter ça, on va tirer au bina, banani. Au quatre agneaux, au domo la bana miski va que les gens bina, faire uni, faire collège, le collège zate, à school zate, à botte la landa comme ça. Ma bé, c'est là que mboka wana échanger, tout va l'air soso, va l'air taba, net de faire la miki. Bon, je vais vous dire, je vais vous dire, je vais vous dire,
fo biso tozwa bambongo so topepisa mpo bawaliaka bo gavema badiama na biso makambo nyonso tokenda wapi mai ezalaka nango te kurango te bosana bonga mona ye na kima mboka na sete namona ata courant te ekatala bakoba badelesage fo yo gavema olia damo fele olia makambo tu bapwesi mabulu mpo nani maozwa damo fele ozwa bagodo fele a babenso barichia mais soki biso nga mona taka na kati na kongo na mona diama te na mona ata gold te mpo nani mais a mondele alakisaka baya badiama vuma baalakisaka po diama ezala we oya mabe so bino kaka nyonso amerike ozela nga na suki na ngai na bakoloba mingi mpo nasilikaki ya mais kombatango tobunda kaka mai nakoya na british ya kopa na 3 passeport nasoya nanoya ye azelaka abongisa abongisa mais nzambe akomisa ye nga na suki afambise dado alisi bai inshallah venanga o venanga inshallah omba omwana wa salamu alaikum salamu alaikum yango yo tosala inshallah yango to yo ba le ngala yo omoni o ba be match ya libanda suite ba be match mona totna mona basket captain man o ba nine man Daniel Alice, you better I'm African, yeah? V-Money, Zola, G, but maybe so also. Yeah. See from Congo, far Congo, but from England, we're born here, we know everything for the government. Anything. But when we come back, we kill him. This is the boss and I'm we are arrested for Congo people, we know arrest for why for them to survive. Game, that's England, it's not Africa. England. If you do anything wrong, go back to prison. But me, I'm being in the prison because for them. Boss of the prison. Let's say, yeah, how Congo's running now, yeah, people have to change their ways. Us Congolese man them have to change their ways for the motherland for us to live our life properly. What man saying here is that we need to reunite, mix up together as a family for our country. You know, that's what man should do. But I don't even want to talk too much because that you say I was born in Congo from the age of 2, come to England, now man's 22. That I see our fellow partners, our people from Congo just do fuckeries and fuckeries. It doesn't even matter though. I see everybody reunite and let's do this for Congo, innit? Thank you. What do you do, you Congolese citizen? D'ordre na biso oyo ya bakombata nyonso ya monde ya RCK mobimba mosalaka. Mais d'une part, tous ont remarqué moi déstabilisation moko kati na biso kaka bakombata surtout mingi na ngambo eza ke badécision mingi oyo tozwaka ndenge ezalaka po r tosala CRK oyo eza partout na monde tosalaka yango biso RCK oyo eza partout na monde donc toza na barepresentant nyonso na monde toza na Allemagne, toza na France, toza na Canada, na États-Unis, partout na Europe. Mais initiation oyo tozwaka yango biso moko te euta awa na CRC plateforme awa na Londres, mais tomonaki ke mpona ezala lokola mwa institution moko boye internationale na niveau ya Europe mobimba toyeba korespecte mibeko wana tosepelaki ke ifalaki to annexe to allie bato mosusu yango wana le preuve ane omonaki ke tosengelaki ifalaki tokatisa bangambu tokendaka baparis tokendaka babruxelles tokendaka baallemagne po tomeka kofanisa idéologie nyonso wana ezala idéologie moko ebima na constitution moko yango tosala RCK aza mwana ya CRC plateforme oyo ya Londres nde aboti RCK na Paris, na Bruxelles, na Allemagne, na Canada, na Afrique du Sud, partout au monde yango lelo awa soki omonaka lelo awa totikaka na résistant combattant du Congo eza mpona CRC plateforme. nakoki kopesa mpe ndeko mosusu aza awa piese oyo oyebi bien grand combattant directeur na biso awa ya Londres awa à propos ya lisolo ya Martin Saline ndeko na biso oyo ya ngambo nayebi te soki osalaki omekaki kosala mwa balance ya maloba na ye ke azalaki mwa libanda ya lisolo abimaki mwa libanda moke ya mibeko na biso ndenge tosolola ndenge tosinya mikanda na biso
nayebi te intervention na yo na pokwa lelo ekozala nini apropos marke sali. Merci mingi pesinga liloba toloba sur RCK ezali monde entier diaspora. Problème ya Paris eza problème régional etali RCK ya Paris etali RCK ya monde entier mobimba te. En plus ici nalingi koloba ke omoni RCK eza plateforme baassociation ebele na baparti politique mpe na groupe ebele esali RCK oye na groupe na yo osigne osadele bandeko ya Paris baza na problème na crève baméthode mulenda oyo mwana binaka ndeko na biso mosusu za mwa ebele bina baza na problème ya crève baresoudre problème ya crève batika osali kombo ya RCK toza partout toza na foule ici toza na Canada toza partout na monde entier donc se concentre mingi mpona kanambe alongwa akende tolongwa badiscrimination na lisolo wana kaka nakotunga mpe lisusu ndeko nanga mpe kombata monene na kati ya Londres aza pembeni awawa. Mon frère, bonsoir. Nalingaki nayoka participation mpe intervention na yo na stratégie mpe na vision ya komba awa na kati ya diaspora. Stratégie mpe komba et stratégie mpe vision ya komba eza ndenge nini na kati ya Angleterre awa na Grande-Bretagne. En tout cas, merci beaucoup. Na kati ya lisolo naka ya barésistant bacombattant na kati ya Londres toza toujours koinvite bato na jour ya le 18 mai baya na conférence oyo toorganize ya bacombattant na Londres awawa mpona kosala stratégie ya sika vision ya sika topartage baidée ya balkanisation na kati ya Congo. Tokolobela makambo ebele tokolobela makambo ya élection oyo bayibi biso baporte biso élection oyo eza koni. Tokolobela mpe makambo ya Bosco Tangani tokolobela mpe stratégie mpe tokolobela futur ya komba. Nana ndeko moko oyo toza na ye awa mpe aza combattant résistant na kati ya Londres abundaka banda kala na mboka oyo bato nyonso bayebi ye aza na intervention mpe na pokwa lelo oyo. Mon jeune frère, bonsoir. Stratégie oyo toza nango na kati ya diaspora awawa toza na communauté oyo toboya pouvoir en place oyo eza na kati ya Congo et yango tosengaki congolais nyonso résistant nyonso il faut tikalaka toujours na idéologie mpe na stratégie ndenge nini tokotelemela bato baa na mboka wana mais toza komona toujours kaka awa na kati ya diaspora awawa tosentir mwa tendance ya deux combats tozomona keno d'une part soki oza na Angleterre parfois soki mibeko na biso bien baloi oyo biso topona ya bacombattant awa na kati ya Londres awa keno constitution na biso etambolaka boye baactivité esalemaka awa boye mais totala na ngambo mosusu kuna lokola na France na Paris bacombattant mpe kaka oyo biso kaka oyo tosanganaka omoni bango ke baza na baidée différent mais différence wana mpona yo ozomona ngo ndenge nisi omona différence wana ndenge nini ya sens ya de combat koto oyo balobaka ndenge mosusu kuna balobaka ndenge mosusu je ne sais pas intervention na nini ozala merci pour la question na yo omoni so na nduki na bien sisa so déjà tosi toloba makambo ebele mpona makongo oyo makesa lilo wana azosala wana donc tosi toloba déjà oyo alosala na toboyi te moni biso résistance ya biso ezali kino donc première chose eza nano kino en fait tovanda nanu tozala nano na bomoko tolongola nanu petit wana oyo aza nano na kofa wana po toyebi place awubi amimeli te place awubi donc toyebi ye te résistance ya biso ezali nanu no biso moko nanu bato mboka tozala nanu mboka na biso oyo koya nsima toyeba ndenge ya kosala alors oyo balosala longe no ekoma neti deux choses ya eloko moko ndenge donc tokabwana mpe tosala boye alors eloko wana toza yango d'accord te alors mpona biso na Angleterre awa donc tosi tolobi donc no oyo akoya kaka na makambo kaka oyo ya pamba soki ndenge nini tout ça wana ndenge donc tokoyeba ndenge ya kotemela alors matesali wana ndenge oza wana tozokebisa yo na makambo ebele tozoyoka yo na makambo ebele alors ndenge eza wana bitya age na yo en place soki ozaka kotya age na yo na place te en tout cas biso na yo en tout cas tokoyokana
alors biso tolingi nanu mwana ndeke nanu atambola nanu omusama kampo oyela nsima tokoloba po makombo tositolongiango tokomoka bazoto donc toyeba so ndenge bame stratégie eza kaka moko donc tozala nanu moko mpona toyebama basala kongo po so tolandi kaka eloko no awa basalaki bo awa basalaki bo en tout cas wana ezala bina malamu merci beaucoup na réponse na yo mais nakotuna sumu tuna mosusu eza lokola sous-titre est ce que déstabilisation na ozomona ngo bazomemela biso awa na kati ya komba awa wana na kati ya Angleterre kaka te na kati ya diaspora est ce que mpona yo vraiment soki omeki koanalyse yango omonaka eza à base ya corruption ou bien eza tout juste vraiment eza nini ezomona bacombattant bazala ezomona Jacques Levno ezali ya base ya corruption mpo motu tout akomi jalongi no azwa nanu park na ye bongo comme ça toyeba mango ntango ozozala park na yo yo ozomona neti ozwa park nomela eza park na yo te ozozala park ya bato oyo balokufa na mboka po biso leti otelemela yo moto ezala danger to yo moko oza komitya danger na kati ya makambo na yo vi na yo oza komitya danger yo kowela parti bakopesa yo mbula boni bato boni babanda corruption donc balia bambongo donc lelo basikola banzela alors tolingi tozala moko donc tobebalaka te tolobaka mabe tomoni tosokoli oza na posa nango noki mwana ndeko wana atambola comme ça oyo kotikala oyo bandenge ya encourage mais exeka ndenge eza résistance na biso ndenge eza wana olinga totelemela kaka makambo mboka tolobela kaka makambo mboka mwana ndeke fata tosi toloba deja so stratégie oyo tozomona osimba te okende na bastratégie ti tokoyeba ndenge nini masolo biso kosimba merci beaucoup pour l'intervention na wana mboka oyo makambo eza masolo mboka to na grand méchant moto événement mpenza alors ke ndenge eza wana mpenza tozopesela mpenza donc kabila keno ndenge eza wana donc yo yebi mpenza keno mboka wana eza mboka na yo te na yo ebetaka yo chaque temps olalaka bien te ndenge eza wana olalaka bien te keno ndenge eza wana keno fo kende alors kende tolingi toboma yo te tolingi toboma yo te po tomesala koboma te ndenge bino kuna na Rwanda bobomaka alors tambola kende mpenza na piste baoyo so zwi sava kende tolingi okende na ndenge bien mais soki olingi mpenza keno okufa eloko tozoyebi soki aya yango wana mete ninja yo zonga sikobia eza kata London biso tozali jusqu'à la mort biso tokokufa lelo tokokufa donc biso bakombata poto te ocomprendre biso bakombata poto te biso tolobenga biso bacamarade ocomprendre balobe biso bacamarade banda 1990 oyo ve chichine apasaka premier ministre na conférence nationale souveraine maître ninja ndenge nini komoto ka ndenge ezala yaya nga azalaka méchant mabe nde nazawa napesa toujours na bapasseur surtout bapasseur osa bafantire ebele bapasseur yo paster ozoloba bapesa dime mais dime wana peuple congolais na kati ya mboka aza kokufa nzala bamama baza koviole bango bamama bakanga bango na hôpital mpo aboti mbongo akobima hôpital ezali te mai eza kobima te mais yo paster boza kodistrait bamama na biso na bavision na bino epola bavision na bino ya basima ndaku bademon oyebi yango bien biso toza bana na nzambe toyebi yango bien ye moko na bible elobi boye mokolo na suka bokomona basali ya nzambe bakobima ebele bakosala bikamusi onga mo yesu masiya nasala te bakolamusa bato bakufa bakolobisa bababa mais bamiracle wana bakosala yango na kombo na ngai mais ezali ngai yango tozomona ngo lelo bozo discret bamama na biso botika bavanti soki baokontinue ngai Chekevara nazoyesa bino caporal ya bakombata nayesi bino narobi caporal mutu aza bien formé koleka oyo aza général mpo caporal akimaka azwaka ke sei akimaka mbangu na mai caporal alalaka na se donc azwa formation na ndenge moko ya mabe napesi bino 2 semaines dimanche ezoya na dimanche ekolanda soki bochange te
bosangisi mbongo te ya kotindela président de la république te vie Tshisekedi tokoya na beglise na bino tokokanga beglise wana naza koyebisa bino. Deuxièmement, Albert Mukendi bien aimé eza lokola masuwa tobandaki na minano tokomi na micho sikoyo mutu na nga okomi kosala buzoba keba toyebi mbongo ye keba tokontinue komba bien soko ye na buzoba Albert Mukendi na beti sete yeba yango kosala buzoba te yaka na komba bien kwa na kombati na ndenge ya orgueil kwa na kombati na ndenge ya vanta bamona yo ki kombata na London awa mutu moko taza mukonzi ya mutu awa na Angleterre onga za président wa kombata azate po makaba solo ki kombata oyo biso to banda komba na Kinshasa c'est on a benga so ba camarade vous comprendre to soutenir fait titi tine mosengo asala ka ba aventure na ye on comprend tinenge nguza carnibon akangaka conférence vous comprendre alors na mikili Albert Mukendi bona ba aventure wana te président a combattu à London azate eza volonté na biso moko to hôtel ma pona mboka alors na songi su pona passer pona ko rappeler bino pona ko posa na ngona mutu soko lani na ndaku na yo 2 semaines so bote ya mate ya bien te na ba mama na biso na palais ba mengo na biso ba ocha ba dim ba ocha mabonza bona musaba mama pona mboka eza pona venir ya bana o bino bozo ko bota wana bana wana baza ba congolais malgré tout ba bota mana mboka oyo baza toujours na makila ba congolais boye ba yango boye biteno combien na batu bakufaka na Congo wana combien na batu tina lelo bakangi bana kim na babenga nini na français na Congo sana pona vandi mingi na mboka ya Angleterre babenga kidnap bala Kinshasa on comprend on a poto mo ya kidnap et ça déjà mo ya criminel on se comprend en tout cas la kosenga na bana nyoso tu ba diaspora nyoso tu tous à la ini exemple tana na poto bana baleka fuya tana bazoleka en tout cas caméra zona ba pecho ne bazoleka comment bana baleka bien baseka on se comprend mais pourquoi peut-être na Kinshasa pourquoi tena ba village surtout ya Congo mawa mais congolais moi zo bo mboka ne congolais mais aso bo ma Congo to yebi bino to ko liaka bino moko lumbe moite na so yebi sabino lumbe moite oyo ko sala rire donc avant d'ailleurs Kadhafi kuta kutu donc la société hier akufala oka moite lumbe osala na mato ya koyoka ayoka olobi nini mpona baparlement ndenge mobulu ezoleka wana toyoki ke balongoli susu 31 député na kati wana Moi Mulunda azalaki wana ye moko chef a seni en plus lisusu ye mosu député c'est trust ezalaki na kati wana olobi nini mpona combattre jusqu'à la mort nakobeta 7 place wana président Eli o biso to benga Moïse biso to benga Tshisekedi te to benga vie wana Moïse alobaki te non bokende te ba mona ki via la o ba so alobaki o président na biso abetaka makolo likolo lelo ba spécifier raison Moi Mulunda a nommé batu a nommé tinale kinemoko tinale kinya nande kwa mwasi na ye lelo justice nationale kwa nzamba sungi bango balamuki balobi moi vérité ya mukie moi na beta vérité balobi moi vérité ya mukie ndenge Moi Mulunda asalaki fraude en tout cas na sengi na nzambe merci po bango moko eza kwa mbwa simbwa na sita seka obi moto obi na yeso ni maître ninja obi te no cour suprême na bango wana mayuya babimisa plan et puis mala butu alors nakosenga parlement na kwa nga eza parlement moko basa bango le mote hein total bango banda 2001 di 2006 basala eloko moko te o comprendre
ndenge baza wana ata premier ministre aye akosalaka eloko moko te. On comprend. Ata premier ministre aye akosalaka na ye eloko te. Je te dis la vérité, bien aimé. Vous comprenez? Pour Congo et Bonga, Congo, il faut ezala. Tous les peuples congolais, alinga Congo, pe alinga ndekone congolais. Totika mite mama be, totika en, ndeko koza nzamba sungi bon, boso yinana, biso na biso. Yamona mumuna so so biso, mais aso so ande bino, mais biso toza ko la muka. Nakati mukie wana. Mais pona Bosco Tangami na Koni bato ba commettre génocide belé ba bomi 8 millions parmi bango toyebi ke politique nambe na ya Kagame ezolanda bango ya sima mais bazo koma kaka belé moko te bakangi lobi nini pona likambo wana. Bon kwa likambo wana avec asete Bosco Tangani yeba yango combattre jusqu'à la mort batikala kanga ete na fait bisayo Tangani akozana toujours vivant ndenge ndetomona mutano bina kwa kofi oyo nani komona nani kunda batware ndanga bina kwa kofi de loza kunda batwa kutabomi nani Boso Tangani kutabomi te kunda batwa mutazaki leader oso comprendre na ko beta site mukie tala tangu ve Mose Kabila ayaka na 97 drapeau ne kotaka na Congo. So boza mayele biso saka na poto mona ka Kishasa lokola boye. Omoni non reza likolo. To mona Kishasa boye. Vous comprenez? Ba kotaka na drapeau ya Rwanda. Vous comprenez? Ba kotaka na drapeau ya Rwanda c'est général ya armée nationale ya Congo. Ezalaki mutu oyo ya muchopi oyo kombo na ye nani noko ya Kanambe oyo kombo na ye nani ekoki manga Nzambe sala révélation nani bien aimé Sunganga comment mutala kwa tu m'apona na kada James Kabare mais Congo la so mona te pensa Congo la so mona te et puis na loba na beta c'était Zakle na beta c'était Zakle leki na yo abala masalanga za la Belgique na beta c'était o comprendre na senga la caméra kolongolele ko te tia yango penza et bima la ko beta c'était na Zakle masalanga abala leki na yo wa congolais o koti parlement na olobaki te no ko beta fimbu ngo ko beta nani yebisanga Fimbango, pendant qu'on a parlement, on a bien écouté le parlement, les coufons parlement va corrompu, parlement va vampire, parlement va kidnap. Pourquoi le mot français a été, pourquoi avant l'Angleterre, dans British, na British original congolais, na mboko. On comprend, dans son candidat, la maman solo, la maman va solo boboder, parce que assassin, un criminel. toyokaki ke bakombata ya diaspora bazalaki corrompi bambongo ekotaki ebele bajaner bakorompe bango bokabwani boye bamosusu kongo mikili bamosusu boye kongo mikili te boye olobi nini mpona ya likambo wana mpo lisolo wana ya solo mbongo ekotaki bien aimé mbongo mpenza mosolo basopaki yango na gouvernement ya occupation mbongo esopanaki et puis na kobeta sete bakonzi oyo ya aner oyo baboma amatungulu oyo bazoboma ndeko na biso boye bango te non famille na bino tozaka na bango elongo nga na bango na famille na kina na kanda on comprend nga papa na nga c'est assez combattant j'étais la vérité assez combattant papa na nga grand combattant ndenge musique la koyebisa bino exagéré. On se comprend. Exagéré. Bitumba oyo. Ça babo bakande zoya. Bakande zoya belé pour na Congo. Na poto to zamien, na tongo kutu. To bosa na Congo nzala kutu zala kate.
na poto awa nga za na poto na umelia richesse a poto na mona ngote mais na mukanga na tongo ba bite no lipesa kana ngo mais Congo to ça na biloko no surtout bino ba kuba na beta villageois te na beta bana king boza ba yuma na sabino boza ba vrai yuma bana Kinshasa boza ba yuma bana king boza ba yuma ha boka na balolenge na bino na te bolo ba ko biso bana king boza ba vrai yuma bobosa l'idéologie avec Chichi hein bobosa l'idéologie avec Chichi bana king boza ba vrai yuma na sabino bakangi no en otage kidnap bakangi bino na regretter et puis la resonga na makitabu yo petit na nga makitabu yo na succès papa na yo te makitabu petit na nga oh succès papa na yo te petit na nga papa na yo a commis dizebo na habite sur na français pour nga na français na banga français te pour français nde Congo zo ko beba na monoko français hein so mo kan qui colonisé par anglais en tout cas anglais qui toko au moins anglais tala mo kan so tuya ba anglais ils ont toujours qui toko mais makitabu na bisayo ko kana ba ventilité mwana moko boya mukie ayeka ka poto sika po sala ka théâtre qu'est-ce que théâtre on l'accès ba papa mikolo boye mwana na bio aye na nenga sali cascade na ye aye mikili bon polo ba biso to soutenir mwana wana ibo mwana yo naza ko bisayo yo so continuer na koyebisa na ba combattant surtout baza na Paris ba comme yo mo hélicoptère les leka omona ça hélicoptère les leka ça hélicoptère les leka wala sambila caméra za libanda nazo ezambila caméra za libanda ozoka po ba mboka mundele sécurité zomsanga makitabu na bisaye ko kana balonga na susute po la kosenga na ba combattant France Belgique soko zo na balonga wana ko yakana ba stratégie ya ba théâtre ya distraction so Congo les gens ko kufa ya pas distraction hein to soutenir ba musiciens to mona bango ba misu ba kasira ba shop na biso na ba chasser na bakina na kin ba lobate non biso ba yuma ko me ate ko kana ba loyenga na te so ko continuer o ko beta mama kitabu tika loyenge wana osoko oka sikoyo na kotuna mutuna moko message nini yango oyo koki kopesa bato mpona jour ya le 18 mai na conférence oyo kozala nango bongo awa wana maison blanche oyo boza komona kuna message nini yango boki koaportele bato na jour ya mokolo wana bon message yango na kosenga na bien aimé bacombattant surtout oyo tout as africain aya awa na place oyo tokosangana awa mpona kobeta masolo ya mboka ndenge mboka ezokokende oyo panza na mwana ide na ye ya kopesa nde tozosenga nde surtout ide na bino nde boye na baide mais koyena na baide miziki te na angleterre wana na betise te soki oye na réunion na biso yaka na réunion ya changement ya pays koyena makambo te o miziki so politique po politique keba déjà nayebi yo déjà po politique keba po combattant ça partout au moins maintenant o cheke vakazolo bana ekambo ya saye moko keba ndeko nanga po kolala na sako yebisa yo o tala o bili kofa Congo taka Congo ndenge za wana ta taka Congo ndenge za likofela siko etango na face na yo mokolala o comprendre yaka de sika bien yaka na idée na yo pona ko bunda pona Congo en tout cas soko ye pe to sepela penza welcome ça bango batala Angleterre yo mona ate mona Angleterre so akela bamboka na bango ndinga zala kate mona Angleterre mona uti London mboka Queen so akeba mboka na bango wala o comprendre na senga ba ennemi a tala combat na bona ba jeter combat na tala makabla ça pesa série a combat wana bona ba jeter so c'est pour oyeba na combat bien aimé lumbe moté ko ate oyeba na pour combat pour kombo na oyeba na pour gouvernement Kinshasa ba benga yo osala ozo comprendre so gouvernement ko regretter so gouvernement Kinshasa mon combattant ozo le kana TV ba benga ye combattant ça a un impact té on comprend hein on comprend na regretter sur na fait na Kisimbi
na regreta via kota bak mabuzoba ngala bunda pour la via qui simbi na presque savubu wana ngala masana nga donc ne chiki boye yezo ku donc akumisaka na ye papa dani papa wemba ngai papa wemba ngona bandalité on comprend to bunda yezo le kanama bien mina muke akita na mettre bols akita ou petit ils sont là bêta via que c'est ayibiango on comprend bakita na bols ayiba petit bino botonga ngabite vie to bunda yezo finga yo ngala bi ngala côté là oh mais na regreta vie olanda na o munoko mboka lokola nani premier ministre na yo mais ngaza est-ce que nga fala na bunda pona yo est-ce que na muta ya bandundu rien mais na bunda mais na regrete olani na muzitu ayi comment yo zana la muta souffrir mu panzi na yo tombola na poto a batala suka sofanda il faut millions surtout battre surtout bazala bien na regrete vie mais yeba yango olali ya posidi na yo ekokota na Angleterre TV keste na yo moko pe band naza koyebisa yo o comprend nasa biso ngaso tala ngaza congolais na comme british naza la deux nationalités au moins na vie en Angleterre bato basaka deux nationalités en Angleterre ko ba beso africain na yebisa yo ngaza congolais british so bule ko nga congolais o soki nani o congolais olianga te okomeka konyata makolo na te sidi na yo ko beta makutu te yo moko nyata makolo te komeka kutu te ko tu biso na sura musique ko les ala kate on comprend bokata ambassadeur na bina kota côté na biso bomona moto wana te esaka mata pomote ah bomo bonomé ambassadeur akomi na ye oyebi kaka combattant jusqu'à la mort. Jusqu'à la mort. Parce que nous avons monté. Nous avons fait la parité. Nous avons jeté. Nous avons lumbe. On comprend. Pour les Angleterre. Nous avons fait la parité. Nous avons fait la boîte de musique. Mais à bloc, on les a ratés. Le corps peut-être théâtre. Au moins, tu as souki la France. Hein? Maktabou. Et vous avez peut-être souki la France. Pour avoir contacté. Pour avoir bête. Il faut que tout le monde Fukami. Ba petit bakana makitabu yo sala mona poto de journaliste petit na poto aye na poussière peut-être fallait ya petit fuka mana no avant makitabu on le kaneka nanga et pas filmer na hein to mona pe ba petit lokola o album oyo comme nani Sankara la comme bureau na biso oyo ya CRC plateforme ya RCK à Londres na bongo na Prince na nini oyo tosali oyo na structure oyo tosali oyo est-ce que mpona yo selon opinion na yo ozomona point nini yango oyo ezoluka koaffaiblir mingi koma na kati ya diaspora awa toza na affaiblissement so toza na point faible na biso eza na point nini mpo bakolabo ou soit batou bameka baya kotante biso po biso toza barésistant bacombattant mais comment est-ce que barésistant bacombattant bakomoza na touché tokomi komona lokola moi faillite moko boye kota bacombattant ekomi lokola ke non moi système moko boye awa boye bien boye maladie wana ou soit eloko wana est-ce que mpona yo ozomona lokola c'est quoi en juste en fait eloko eza te na RCK ezotambola malamu ils ont progressé toujours toujours co-implanté RCK partout dans la mboka mosusu tozali te toza concentré mingi mikolo tozosala co-implanté selile na biso na kati ya Inde aosepela mingi so tolobeli makambo wana mais tozonga mwa moke na mwa sekusu ezosalama na kati ya Paris nalingi naloba boye natia mwa sete lisusu place wana omoni RCK ezali bureau eza na bureau national oyo esengisi RCK nyonso tu na monde entier eza na babureau régional oyo eza na bapays nyonso France, Hollande, Suède, Afrique du Sud, États-Unis, partout eza mpe na babureau régional neti London, Birmingham, Paris, Bruxelles, tout
nabosani te napesi bandeko na ngai RCK Bruxelles bote mingi. Donc toza bien structuré. Problème ce que ezali problème sectoriel totravaillera ndenge nini parce que ngai motu ya London awa exemple concert mo ezobeta na Paris bato Paris bato oyeba parce que eza mabele na bango bazomona makambo ezoleka na sur place oko tele bato ke babite concert wana na Paris lobeta pour autant que bato ya Paris babi concert ebeta te osala na bongo te bureau tout régional bafonctionnaka indépendamment mais towana baprocédure towana na méthode de constitution moko ozala libanda te olingi organise eloko olingi mwa problème boye obengi oyebisi na bureau national ndenge ezalaka toujours mais biso na kati ya RCK towana problème moko te problème oyo esalami ya corruption esalami partout baassociation mosusu biso bino tu boyebi mais ezali nde toyebaki yango liboso tebisaki mpe bato keno mbongo ekoti Kabila na barwandais baza deja na bato na baopositionne Kongo mikili banani wana banani bo na baplan na bango tu bazosala bakati wana en tout cas nasepeli mingi yango tosengi mokolo ya le 18 mai wana tosengi na bato nyonso baya tosengi bakombata nyonso baya barésistant nyonso baya tosengi na bamama baya mutu nyonso amoni ke akoki kozala mwa idée moko boye na débat oyo ekoki koaporte eloko moko boye ya 1 plus na kati ya komba soki na kati ya mboka na biso Congo akoki koya naza sur invitation ekozala apporter à tout le monde oyo amoni ke aza na mwa opinion nde moko ya bien aza na baintervention nde moko ya bien ya kosala mokolo ya le 18 mai yango nasepeli mingi na ndeko na nga oyo nakuti awawa okozwa invitation na yo le 18 tokoya tokofanda tokosola tokosala badébat sur makambo oyo et puis tokozala susu na réunion moko ya stratégie wana ekozala bongo na Kawele esika bakombatant base réunisaka esika bafandaka esika base na biso ezali tokozala mpe na mwa lisolo moko ya kati ya stratégie mpona tokoba na masolo oyo. Merci beaucoup. Napesi mbote na bato nyonso balandi ngai na tous les résistants combattants président Ngando Longonia tosako na oyo yango wana mokonzi na biso ya oyo tozane awa na kati ya Londres awa jusqu'à la mort wana eza bongo lieutenant Nzube oyo tinda asala musala mpona peuple congolais. Merci beaucoup. Yes. Allô? Oui. Naswana noko Diallo? Oui. Boni noko. Ana mona ni wana. Ezali ngai mwana na yo na kombo ya Ngwanda Yande. Nani? Ngwanda Yande. Mwana ya Papa Mbamba. Ah. Biso wande toza na kati ya Londres nde awa tozo sala mwa makambo ozoyoka kuna ya bakombatant yango na baki bon tika na benga papa lokwa yesi akoyi mokonzi kuna yenda koyeba kobongisa place ya bakombatant kuna na ndenge nini akosala mpona komema pe kimia biso koto pe to se retrouver na makambo na bino. Malamu mingi mwana nga toka buka mato disposition kuna te bo tranquilliser bato lokwa bino bao ya ngai te bozali wana bosala te kimia wana ezonga awa bazana bango penda problème na bango ezali ke bango balingi penza mokonzi ya mboka te
bon ndenge ya kopesa bango kimia ezali façon moko ya koluka bakonzi ya bango pe se retrouver ata na mwa baposte mwa bafonction nde koluka mwa kimia ezala na kati kasi bino bakonzi boza kuna nde boyebi nini bokosala ti malamu ipoto yebaka intention na bango pe malamu soki peut-être bosali mwa memo moko boye botindi bakindeli ngai yango na kotala yango mpe na koyeba ndenge ya korépondre moke moke. Ok sikoyo yo ozalaki ata na mwa email te oyo nga napesa yo email na ngai nde to se rechange na kamata bamemo na bango natindela yo na email pozwa to ndenge nini nakosala noko oyo eza nimero na yo? Nimero na ngai yango wana. Ok, nazotindela yo email na ngai sika sikoyo. Ok. En tout cas nakosepela mingi noko soko tindeli ngai email wana kasi noko naza na mwa makambo ifo tosolola na yo me namoni lokola nakokomela yo nanu na email nde tokosolola malamu malamu mingi nako merci mingi. En tout cas noko ozala malamu biso tozali kaka soki mwa information nakobenga pe yo soko omoni nimero na ngai oyamba po oyebake mwa information ezali. Merci mingi nako merci. Nasepeli atike oh yawe tata ya lopango ya Kongo nde Nzambe tata ya lopango ya Kongo nde Fumuki Mbangu notre prophète oh Nzambe atindelaki biso ye lelo biso bakoko na ye towanga na Kimbangu tolanda banzambe ya midele tala lelo malédiction eyeli biso nasengi bana na ye bakoko na ye tozongela prophète Kimbangu boyoka titre fal Nzambe aleki bata mokili peuple congolais botia tebete Kimbangu frère prophète oui bo mwana na ngai